Bande qu'on a pisi nous sombote na kombo na Yesu Christo. Yo zali mokolo ya dimanche, mokolo ya kopema selon calendrier ya ba romain. Yali mokolo biso pema ka pour to calendrier ya bango bien manaka na bango. Bongo tika ete kimia na nkolo ezala partout eska bozali na mabota na bino eska bozali nzambe ya bokasi bonso azala na bino. Nalingana loba boye tozali kolobela mingi na oyo etali mboka na biso Congo, mboka oyo nzambe apesi biso kombo ya Congo ezali kombo ezali sacré, kombo ya Congo elingi loba vérité. Soko otali na dictionnaire ya na munoko ya hébreu eza munoko na biso elingi loba sacré, kombo ezali sacré, kombo elingi loba vérité, kombo elingi loba justice. Congolais nzambe apesa biso mboka wana apesaki biso mboka wana na raison ayebaki ke non biso tokopanza sango malamu na mokili mobimba. Mais mabe ezokolela biso mingi mpona bomengo toza nango bazokotela biso mikolo nyonso mpona basalaka biso mabe en complicité na bandeko na biso oyo bazozala bakambi ya mboka kobanda ntango ya Mobutu ti ndenge tokosuka nango lelo. Mpona nini? Parce que bandeko na biso mpe bakambi na biso balingi nzambe te, mingi bakimaka na bakisi. Or ke kisi efutaka toujours mabe. Tolongwa na banzela na kisi tomipesa epai na nkolo Yesu Kristo ye ayeba kokangola biso. Bible elobi ete natie likolo na ngomba Siona oyo mindele bakoma Sion mezali na munongo na biso ntiona bien cité ndenge babengi yango ya kimia. Kongo zali mboka oyo nkolo apesi biso zali Yerusalem abie izolela mboka ya kimia, mboka ya biso singana to vivre na kimia. Mais bakambi na biso mingi balingo kima na banganga kosala kisi balingi kindoki yango moni makambo ezoko marché malamu te. Bandeko na so ba militaire bozonga pe bosalela nzambe boluka ba pasteur babana ko encadrer bino bolonga na mutema ya mabe bozana ngo ya kindoki ya bakisi ekosala malamu. Et puis bolonga la esprit oya ko violaka bana na bino ya mike ya ko kangaka bana ya mike bo violaka bango ndembo kangi mwana ya muke na bagoma kuna. Toza biso na biso tozobomana mpona nini? Biti na biso kaka moko Congo ekangolama. Tolonga esprit oya ko bomana ya kowelana. Tokomona même tango tokende ko zuka indépendance na Belgique. Bandiko bakenda kuna bakoko na biso bakiba bandiko welana bandiko bomana. Mezaki ba mindele musuba akiona ba communiste babenga bango na pembeni. Boye pona indépendance. Bongo te biti na biso kaka moko bongo bozo bomanela nini? Bobengisa ndeko na bino Lumumba ya bosenga indépendance ensemble. Voilà ndenge salima. Toujours wela te Congo ekangolama, toujours indépendance, mais toujours bomanela nini lisusu. Bita nsusu alika moko, kofinga ba Félix, kofinga oyo. Eza malamu te. Bita nsusu alika moko Congo ekangolama. Pas toujours fingana. Eza malamu te kofingana. Depuis eloko mibale ko tshaka bana ya mike bakita na balabala. Bokita ndeko bakoboma bana mbala boni babomi bana biso ebele tozoka ta mawa te bana na bakufaka. Mbiso tozali awa surtout tozali na bolingo ya mboka toyokongola Kongo wana toza ebele awa tomonaka $20 Congolais nyonso amonaka $20 toza meme bana na biso mosusu bazobeta babala awa baza bafootballeur baza na bambongo surtout monenge non tozokoka te biso moko tokootya bamercenaire basali masolo. Parce que bandeko na biso bana na Congo balingi na bango délivrance à Congo te bon balinga bavanda na baliaka bakomi lokola binemi na biso toza binemi na bango te mais bango bazo comprendre te ndenge bazokende na mboka bongo mboka ekende na kokufa eza lokola joueur azobeta bala azomona erreur na ye te bakimbuta bazalaki awa bazalaki ba réfugié politique elo bazongi basali mabe kutu koleka bango baki Mobutu azalaki mabe mais tabo bango basali bango nyonso bamende baki ba réfugié politique babochab mais tala ndenge basali donc nyonso wana mpona nini? Parce que moto akolobana bango aza te bakomi lokola bazoba mboka salite solo mais bazomona yango te yango moni biso tozobundaki non
to kangola mboka wana parce que surtout tiki mboka wana même bano ba omba boti bana ba boshaba bana ba kimbuta bango nyoso ba ozala na kimia te mobuta apanza ki mboka bepsi mboka linga justice vanda te démocratie sur les vanda te de même ta bana nae bana bazo kufa bana bazo souffrir mais soka linga ki mibeke vanda mboka justice et quand les sengona ye mo open mingana o séparation to lingi libération à Congo ça ma bien to tia ba soda liboso nde to mo na Zimbabwe ba soda na peuple ba to moko po baza bandeko ba soda na so to bandeko te so to ko louer ba soda ko louer so ko pe na Angola so ba to tia ba ngo liboso ba simbi minduki bango baza liboso ata 4000 commando liboso na kinga sen bocheta 2000 na ki na monga fula kuna banzela mbinza bango baza liboso na sima peuple azoya so ba ko simba ba kisengele so ba ko simba ba nzete ba machete bazoya destination na bango Gombe destination na bango Maison les Marbres destination na bango zali aéroport bakangi ba place wana ba point stratégique pour être gouvernement est en place et nous avons trop changer le système. Parce que c'est pratiquement impossible. Surtout les Sarabato au Congo, bango ba yiba rabambongo, bala la rabana bato abasi amike, bazo détruire mboko comme saleté ko kimsa bambongo partout. Marmawan les amalamute. Et là on peut mi balé bande ko tout juste na porte lo bandoki. Tous bana biso amike to tsa bango liboso, biso mikolo zo kimawa. Ezana bato bazala bana bango bana bakoko na bango bana frère mobimba awa et ça la passe ba benga yo ndeko na yo akufi yo mwana akufia o mwani mo no lela o mwani muteme ko soyo Maria lela ki Jésus amoni bazo crucifier mwana na ye makile zo sopana akanisi douleur d'enfantement ya mwana Maria bazali ko benga ye roi kibasa maliba alela mwana na ye tant mwana akufia leli ayebisi ba commando belge bakina ngambo bo 400 babini toko 400 ndenge wana te tant ba ressortissant belge bana obima bazali ko bima ndiko na ya kufa oyoka ndenge salaka mutema pasi omwana maya miso ndenge no bima yo ata bakunda ya kufa maya miso no kontinga ko bima o benga de larmes sans douleur to tika biloko wana surtout lingo teba soda liboso peuple na sima ndeto monaki na sobotali film Rambo 4 ba mercenaire liboso peuple na sima koto ba Rambo bazo beta mbuma bango ba mercenaire bazo ya liboso o ba peuple na bango bazo ki vrai soulèvement populaire ya ngone petit courage na mboka mobima o soulèvement populaire bo tsaba na mi balem sot na nzela na mo banzetale sima beti mbuma ba kimi biso so lingi soulèvement populaire to tseba soda liboso bo mona Congo mo meko bima tout tika ba stratégie to zana ngwana bobima tout ça ba blo mo to no bezo za rappeler na sens te biso to na poto toujours bina toujours mela toujours ta ba costume mais toujours mona que surtout tiembongo ba olia yo tine ba mituka na Congo tout ça ba lia mbongo oko risquer na moi 20 te moi $20 bien na $100 risquer na moi $20 bien $100 tout ba le $100 au sane ndiko tout ça na bolingo ya baninga l'amour du prochain kotara te batumsuba kufaka ya yo bano bombi na tiki bongo na kombo na Yesu amen.